Bien-aimés dans le Seigneur, shalom, shalom. Shalom na bana nyonso ya Nzambe, shalom na ba nyonso baza bipai na bipai, kolo Yesu Kristo apambola bino nyonso. Shalom na ba bazana nzela, shalom na ba bazana misala, na ba bazana ba transport, na ba bazana bazando, na ba bazana bandako, Nzambe apambola biso nyonso bien-aimé dans le Seigneur. Nzambe apambola moto nyonso, oya zama ba nyonso, oya se retrouver na bipai na ngonga oyo. Shalom, paix, soyez bénis en Jésus-Christ. Bon début de mois de décembre en Jésus-Christ. Bien-aimés dans le Seigneur. Aujourd'hui, sous opportunité, tokuta na sous ma soirée, alléluia. Bien-aimés, ce n'est pas donné à tout le monde. Au moins le 1er décembre 2021, euro. Bamingi bakanaki me bakomite. Bamingi bakanaki me bamoni atali sonangote. Mais yonanga tomoni yango bien-aimé. Yango vraiment tokoba. Yango vraiment to demeurer na oyo nzamba pesinga liboso na bino na pokwa lelo pona kolobela bino na kolinga to tombola kiti ya bokonzi ya Nzambe na kolinga to kumisa Nzambe bien-aimé na kolinga to netola ye moke bien-aimé kozapete zala toujours branché na chaîne oponi telebe moko ya bana na Nzambe ya peuple nyonso oyo aza bipai na bipai yambo tobanda émission na biso na kolinga totombola kiti ya bokonzi ya Nzambe oyo apesi biso pema oyo apesi biso souffle de vie bamingi tobotama na bango mais journal lelo bamoni yango te mais biso tozwi opportunité ya komona ce soirée ya lelo bien-aimé tombolaka loboko na droite bipai ozali simba na cœur na yo naza kosakola likolo na yo tobondeli alléluia. Mosantu ezali kaka ye Nzambe. Mosantu na belelaka, mosantu na kumisaka. Eliki ya bayeba suka, eliki ya bayeba cholama, mobateli ya bana na Nzambe nyonso, mosungi ya bana maison de la gloire, mobateli ya bampate na yo. Seigneur bayeba za na bandako, bayeba za kolanda na mema oyo. Seigneur, oyebi bosenga moko na moko. Mobateli ya kokamo ezali ye Nzambe. Konsole mitemo leli pe zoki. Pesa kinya na baye bazangi kinya. Pesa solution na baye bazoluka solution. Papa, tu es le vrai consolateur. Nous avons consoler kamite meleli pezoki. Nous avons changé la situation. Pour ma identité à bateau. Papa est capable de nyonso. Na belle na moment oyo. Papa est en ndeko moko. Oh mayele le suki. Azoye bate. Bisika ni na kogandela. Bisika ni na kokende. Ni na kosala. Papa yele bisika mayela moto suki. Nde bisiko ya yebandi loboko na nguya ekende ko consoler motema nyonso ezoki eza na ba problème eza na komitingisa eza na kolera na pokwa lelo Seigneur na yebike tamne n'est pas trop courte pour sauver et le bien en Isaïe 59 verset 1 le boko na yo wana ekende ko simba moko na moko eza na problème songolo pakala na beleli gloire na yo pe minda na yo yango nde bomba pe batela biso nyonso na kombo na Yesu alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur Nzamba pambola yo bien-aimé kozapete na kolinga ozala vraiment à l'écoute de l'Éternel na kolinga ozala vraiment na présence ya Nzambe kobungisa makanisi na yo te kama kaka tuna Nzambe liboso na yo bien-aimé tala kaka présence ya Nzambe liboso na yo réaliser kaka présence ya mokeli na yo okobika bitamwa po komona nkembo ya Nzambe. Bien-aimé dans le Seigneur tozana thème na biso Nzambe apesi pona pokwa lelo thème na biso ezali jeûne et prière la sacrifice. Bien-aimé Nzambe azosenga okota na profondeur ya losambo. Nzamba azosenga okota na bozindo ya prière. Bien-aimé, na moment tozali eza moment ya kopatapata te eza moment ya koluka Nzambe. Peut-être banda janvier banda kino lelo bien-aimé ozwa ta ya kojene ata mokolo moko te ozwa ta kosala sacrifice ata mokolo moko te mais Nzambe abateli yo uta janvier kino lelo le 1er décembre 2021. Bien-aimé, tozana moment Nzambe azosenga biso jeûne et prière.
pour préparer le botanayo, pour préparer 2022, pour côté na 2022, au côté na katia benzambe, au côté na présence, il y a l'Éternel des armées. Bien-aimé, zala toujours ma présence ya mokeli na yo. Bondela tango nyonso, na mama oyo, ezala moment ya distraction te. Ezala moment moko oyo kokota na bozindo ya bonzambe bien-aimé. Luka nzambe na ba jeune, luka nzambe na ba sacrifice. Tika na limbeto na yo bien-aimé. Tchatolo na se luka nzambe en esprit et en vérité. Na koluka yo na bozindo nzambe na kosalela yo. Senga na nzambe akangola liboka na yo. Senga na nzambe akangola famille na yo. Senga na nzambe atongiso na nguya molimo santo. Nzambe apeso ba capacité pe ba talent ya ko demeurer toujours na kati na présence la yo bien-aimé. Il y a un temps pour toutes choses. Nikolo nyonso ezaka kaka lundi te. Bien-aimé pesaka nzambe pe ngonga. Nzambe azopesa yo pe na pe bomoi. Nzambe azopesa yo opportunité. Bien-aimé likambo na likambo eza na tanango. Yeba koluka nzambe na kati na ba sacrifice. Yeba koluka nzambe na kati na ba profondeur. Yeba koluka nzambe na motema na yo bien-aimé. Luka nzambe na motema na yo mobimba. Nzambe akotika yo te. Akosefengolela yo banzela. Pe akokamisa bayini pe banguna na yo. Parce qu'azali nzambe abikamwa. Azali nzambe levé. Mabele na yo kokawukaka te. Mabele na yo kokawukaka te bien-aimé. Mosala na yo nzambe akofulisa yango. Suka ya mbula oyo nzambe akokamwisa bayini na yo nyonso. Suka ya mbula oyo nzambe akokamwisa oyo nyonso. Oyo atelemelaka avancement na yo. Oyo atelemelaka kimia na yo. Oyo atelemelaka bonzambe na yo. Oyo atelemelaka esengo na yo. Na jeûne et prière bien-aimé kobika bikama mpo komona nkembo na nzambe. Eza na Genèse 4 verset 3 à 4. Kaya ezalaki kosalaka bilanga bien-aimé. Kaya ezalaki mokati bilanga. Na kokaka bilanga na ye. Yango ndakomaki kokende kobonzela nango nzambe. Azalaki kokende kobonzela nzambe. Bamasangu, bamanyoko, banguba, biloko nyonso azalaki kolona na kati ya bilanga. Yango nda azalaki kokende kobonzela nzambe. Na tango nyonso bien-aimé, yo bonzelaka nzambe nini? Yo salelaka nzambe nini? Nzambe abateli uta le 1er janvier 2021 kino lelo. Le 1er décembre 2021 tozokende na suka mvula bien-aimé. Osaleli nzambe wana nini? Nzambe wana pambola yo. Nzambe wana saleli ebele. Eloko nini osali mpo na nzambe wana? Abel mosala na ye ezaki nini? Abel azaki kaka kobokola bibliele bien-aimé. Mosala kobokola bibliele. Na bibliele na ye yango nde azaki mpe kokende kopambola nzambe. Azopambola nzambe na banguli na bantaba na basoso bibliele azaki kobokola. Yango wana nde azaki kokende kopambola nango nzambe. Bien-aimé kopambola nzambe na nini? Nzambe abundeli bitumba lelenge na lelenge. Nzambe ekarte mipepe ya lelenge na lelenge mosika na yo. Nzambe alongoli kufa. Nzambe alongoli loi établi. Nzambe alongoli condamnation. Nzambe azokamisa bayini. Na yo bazo comprendre yo te. Yango ndeko oyo ba flèche tout ozobwaka likolo na ye. Ezosimba te mpo na nini? Bien-aimé, parce que tu as la chose de Dieu en toi. Bakobindisho ne bakolonga yo te. Peut-être mieux baka identité na yo te. Peut-être mieux baka ba capacité na yo te. Peut-être mieux baka nini oyo ya motuya onzamba tia na kati na yo te bien-aimé. Si tu as la chose de Dieu, tu seras toujours combattu. Mais après combat, il y a la victoire. La victoire qui donne, c'est le roi des rois. La victoire qui donne, c'est le Seigneur des seigneurs. Nzambo animba kate, Nzambo alala kate, Nzambo
makambo ya salaka au-delà ya obiso tokanaki te. Bien-aimé dans le Seigneur, quand on a profondeur à Bonzambe, ça la bola mingi pour Nzambe. Nzambe a battu l'ionanga. Ba mingi tobo kamana bango. Ba moni le 1er décembre oyote. Bien-aimé dans le Seigneur, mais yonanga to moni yango. Nino ko sala pour Nzambe. Nino ko sala pour Nzambe wana bien-aimé. Tout demeurer toujours na ko sala bolamu. Pesa Nzambe droit na ye. Droit ya Nzambe qu'on se préparer pour la 2022 na losambo pour la offrande na yo ya motia Nzambe akotika yote ndeko bonzema Nzambe koba kosala bolamu efutaka bien-aimé bolamu igangaka bolamu elongolaka condamnation bolamu elongolaka loi établie bolamu elongolaka complication bien-aimé partage le pain à celui qui a faim bien-aimé kabola lipa na yo na bayo baza tout autour na yo bien-aimé ezala bandeko mingi baza na nzambe tout autour na yo est-ce que toyaka bango est-ce que toyaka bango kabola yo oza nango na bato nyonso baza tout autour na yo. Se préparer toujours la fin de l'année na kati na losambo bien-aimé. 1 Samuel 23 verset 14. Psaume 86 verset 2 à 13. Senga na Nzambe akangola yo na libota na yo. Senga na Nzambe a restaurer santé pe bomoi na yo. Senga na Nzambe akamisa baini na yo parce qu'azali Nzambe akamisaka bien-aimé. Fongola mazito kanga na kati ya motema na yo bien-aimé. Ezala bato kanga bango na kati ya libumu na yo. Olobi na ko libérer bango te bien-aimé. Libère toi ma soeur, libère toi mon frère. Bien-aimé fongola motema na yo. Fongola motema na yo. Mwana Nzambe alalaka na mazita na kati ya libumu na yo te. Mwana Nzambe alalaka na ba problème na libumu na yo te. Bien-aimé kolala kolamuka eza habitude te. Na tango lali emoni tongo pambola Nzambe. Tika orgueil, tika le lende bien-aimé, tika le fundo zana tina mon côté. Comme zoba pour la bateau na mekili pe to mona biara Nzambe. Comme zoba pour la bateau na mekili pe to mona bikamo Nzambe. Sala bona mo mingi po na Nzambe bien-aimé. Kabola lipa na yo na bateau baza tout autour na yo. Nzambe pesi opportunité pour to kabola na entourage na yo. Bien-aimé, est-ce que yo tu osunga entourage na yo? Est-ce que yo kabolaka oyo Nzambe apesa ona bato baza tout autour na yo? Un jour Nzambe akotuna yo vanité de vanité, tout est vanité. Bien-aimé nyonso mokili ekoleka na liloba na Nzambe ekoleka te. Seme bolamu na ntango oza koseme bolamu okobuka bolamu bien-aimé. Luka Nzambe na biloko na yo oza nango. Luka Nzambe na 100 francs na yo Nzambe azopesa yo. Partagez bien-aimé na bayo baza nzinga na yo. Bien-aimé, toza nango ya mingi te, mais komona mutu ayo na doléance boye, tam soko supporter na lanzala, mais okabola na mutu aza pembeni na yo. Oza nango te, mais mutu akondima te, na ko préférer na la tanzala, mais na pambola mutu aza pembeni na nga kondima ngo te. Bien-aimé, sans sacrifice, moi na bikamo Nzambe eza te. Chaque chose a son temps, bien-aimé dans le Seigneur. Il y a un temps pour toutes choses. Qu'on change position na yote bien-aimé, qu'on change identité na yote. Yo sala kabolamu koba toujours na kosala bolamu. Parce que le bienfait bien-aimé kunda makate. Yo soto sala kamalamu e koma makana kacha livre à souvenir. Un jour Nzambe kotuna yo bien-aimé, na pambola ki osala kini na misolo na yo. Osala kini nango nini bien-aimé. Zala na réponse kopesa Nzambe. Seigneur, napambola ki nga napambola ki misala na yo, napambola ki basali na yo, napambola ki bana na yo, napambola ki Seigneur œuvre na yo, nasunga ki ba orphelin, nasunga ki bato balobi ke babor bazanga kondo, parce que tina tende za matina, Nzambe aza ya ba humble, Nzambe aza ya ba orgueilleux te, bien-aimé, esambisio les amis, pour na ba nyonso basalaka mabe. Yo tambolaka na komba bato na ndenga mabe. Yo tambolaka kaka ko évoquer mabe pona baninga. Osalaka ba complot mabe pona bana Nzambe.
olingaka bana nzambe bazala bien te nzambe alobi tokumisa yo bien-aimé tokumise dans toutes circonstances tokumise na circonstance nyonso bien-aimé comme sokomona moto aleki na télévision azoloba me eza kati na nga moto ayebi eza nzambe toza bana na nzambe présence ya mosali na nzambe eza présence ya nzambe mwana na nzambe azali nzambe mwana nkosi aza nkosi bien-aimé mwana nzambe faut présenter liloba nzambe comme il faut ata problème ezali ata mikakatano ezali nakotatola kaka elonga na bomoi na nga me moto ayebi kati ya moto ezali nzambe tolata mikumba te na nzoto bien-aimé mikumba na biso topesa yango na nzambe ye nde yana mituna ye nde le vrai consolateur ye nde akonsolaka mitemo eleli mpe soki ye nde achangeaka basituation mpe baidentité ya bato bien-aimé il est capable ya kochange likambo na yo il est capable ya kochange likambo na yo bien-aimé il est capable de changer l'identité na yo parce qu'azali nzambe alokotaka na se pa tongoli likolo azali nzambe akamisaka azali nzambe arestauraka azali nzambe asalaka bien-aimé au-delà bapense ya bato bien-aimé ondimela yo est-ce qu'ondimela en esprit pe en vérité bien-aimé occasion yango oyo soki ondimela kriste lokola mokonzi mpe mobikisi te en esprit mpe en vérité te occasion yango efongola motema na yo tala liboso mpe nsima na yo nyonso mokili ekotikala bien-aimé seme malamu sala bolamu mpo na nzambe parceke bolamu egangaka bolamu elongolaka bilakeli mabe bolamu elongolaka kufa bolamu elongolaka malade bolamu echangeaka identité mpe probleme ya bato yo mosala na yo kosala bakomplia mabe mpo na baninga olingi baninga baavanse te olingi baninga bazala bien te olingi kaka yo moko ozala bien-aimé eza mabe bakomplia mabe wana tika bien-aimé bongisa yo na nzambe fongola mazito okanga na bomoi na yo sala repentance ya lokuta oyo ekenda kokosa na kombo ya bato sala repentance sincèrement bien-aimé Jésus-Christ revient bientôt akoya na butu na moi na tongo na poko yebani te bien-aimé kuto na mikumba bato na nzoto te akuta na baproblème na bato te bien-aimé akuta ozala libre bien-aimé kolala kona mikeza bitidi te toluka nzambe ntango azomonana mokolo mosu ntongo ekotala te bute kolinga te bien-aimé enlèvement koya lokola moyibi Esaïe 55 ezoloba na biso toluka nzambe ntango azomonana mokolo mosusu okoluka ye asapesaki mokongo bien-aimé luka nzambe ntango azomonana luka nzambe ntango bazoteya yo bazoteyeli liloba na nzambe ozoignore yango olobi basali na nzambe wana mpe balekisi oyo bamessage mpe na butu balalaka te kaka otingela bato bamessage bien-aimé oyo olobaka oyo kritikaka nzambe amonaka yo me misala na biso eza kokoba kosala bolamu ata moto azoignore misala na biso eza kokoba kosala bolamu bien-aimé kosepelisa moto te kozala fanatike ya moto te zala fanatike ya Jésus-Christ de Nazareth oyo apesi yo pema mpe bomoi bien-aimé oyo azobatela ye oyo azobatela nga oyo azobatela mabote na biso oyo azobatela bana na biso aza nzambe eleve aza nzambe ya dimension aza nzambe ya makambo minene bien-aimé tika nyonso mokili kota na profondeur ya bonzambe fongola motema na yo fongola mazita bien-aimé yesu akota avandaka bisiko eza petwa ndeko na nga barejete yo bamoni yo ntina te parceke oza na eloko te me yebaki oza na ntina na kati na yo parceke tia la chose de Dieu en toi lokola oza na eloko ya nzambe bakobundisa me bakolonga yo te Seigneur la main de Dieu n'est pas trop courte pour sauver bien-aimé la main de Dieu n'est pas trop courte pour sauver Esaïe 59 faisons le balabiso loboko nzambe eza mokuse te mpo na kopambola loboko nzambe eza mokuse te mpo na kosala il est là devant toi bien-aimé il est en train d'agir il est en train de te consoler ye wana azokausa pisoli ya miso na ye ye wana azolongola baobstacle oyo nyonso batiaki na bomoi na yo bien-aimé nalingi ezala toujours na kati ya losambo
Malingeza la toujours na kati ya losambo. Koba kaka kobondela. Koba kaka koluka nzambe. Koba kaka kokota na profondeur ya bonzambe. Nzambe wana kokamwisa yo. Nzambe wana ko restaurer yo. Nzambe wana ko sekwisa. Oya yo nyoso elalaki. Parce qu'azali nzambe levé. Azali nzambe bilembo. Oya sale la kabiso bien-aimé. Muto mokila koko sala yango te. Bien-aimé na yo le suki. Na ebiso kolela te. Na ebiso kolela te. Zo makasi. Makabozo simba te. Tansusu lelo boli elobi boli ete. Tansusu lelo zulipa. Lobi kuna melima ya lobo apamba. Malaya bato. Humiliation le kiti na suka. Bisiko vanda ki na bimission na ndaku. Bisiko ko vanda humiliation tous les jours. Bisiko vandi bazola liso na salon. Mamoni otina te parce que komi kolala na salon. Eza makambo ezwa kabatu. Ezwa kanzete te. Mais solution pe ezwa magakaka na nzambe bien-aimé. Il faut avoir un témoignage. Bien-aimé si on a un témoignage to rote ya bato nini. Tika bato wana bazo tuka yo. Lobi bakobeka maboko pona yo. Tika bato wana bazo kritike yo. Lobi bakozala sima na yo. Mais tango bakoya liboso na yo. Bien-aimé kozongisela bango te. Kebile bosala kinga boye. Bosala kinga boye te. Pambola bango. Teya bango liloba na nzambe. Zongisa bango na chemin ya nzambe. Parce que mokili te toza bapaya. Malamu tosala kabolamu. Bien-aimé moko na koloba na tosala kabolamu. 1 Corinthiens 13, la charité. Galates 5, 18 à 22. Bambu mamoni mo santo la tayo. C'est dans ma personne du sort des esprits. Bambu mamoni someli mo santo la kanzoto na yo bien-aimé. Ataba critiquer, ataba ignorer, ataba négliger yo. Tango yo ki opamboli kanzambe, Seigneur, gloire à Dieu. Parce qu'elle vit te pambolé dans toutes circonstances. Bien-aimé qu'on a pété. Naïbi ke kalamingi te tozo bondela. Tozo bondela pete. Na pambola libota nyonso ya nzambe. Baye baza na nord, baye baza na sud, baye baza na est, baye baza na RDC. Et puis kobondela pe na RDC. Kobondela pona makambi ya mboka. Na nzambe longo tokokoma. Tosengi nanu na régie. Frère Enoch, okotiela biso loyendo ya mboto chite pona kobondela na libota na nzambe o bazi opportunité ya kolanda biso na soirée ya lelo opo bakozwa opportunité ya kolanda biso na YouTube loboko nzambe ezala likolo na biso nyonso. Régie Papa Enoch otiela biso loyendo. Azonga maboko pamba Mokote ayake panayo Azonga maboko pamba Mokote ayake panayo Azonga maboko pamba Kilola ondimi kokufelanga wana mokili bolingo na yo ebatelinga yaya otiki nyonso kaka boye otiki lola kaka boye bolingo na yo ezanga ndelo ezanga mokuwa ezanga zuwa bolingo na yo ezanga zuwa shilo nanga yo bolingo na yo otiki paradis mboka na miele bolingo na yo boka kitoko ezangela kote upendo wako baba yopita fahamu na akili za kibwanadamu upendo makosa na zambi ulikuwa yangu
Parce que bolingo lekeli yo papa bolingo yo pesa biso moko tako kopesa biso te yango mitema peuple eza kolela bamosusu akoza kozanga bolingo partage le pain à celui qui a faim malamu tokabola limba na baye baza na nzala tinanga jeba njini na mukalenga wa mantwe wakati wa Yesu kula kutufilei wanganyi wanyi kunga ya sengwa bantwe kujimulu maka ya mpiku jiwa bantwe tinanga jeba jitamba bunena Yesu tinanga jeba sengwa bantwe tinanga jeba Jeba kajindekelo maweza nangila jeba katangi jiwachiki kajindekelo tosha bana wanyi chikula wanyi wakwabile myanda singwe wa maweza wanyi wakwakula nenda singwe wa jinanga janye usabwa mumbalanda singwe wa maweza wanyi wakutila changa ni maza sabana wanye mokote ayake banayo asonga mapoko pamba. Merci bien-aimé dans le Seigneur. Le Pambolami Naloyembo Oyo Zamba Pambola Réginionso frère Enoch Papa Claude Nzamba Pambola bino nyonso kuna na régie Nzamba Pambola bana na Nzambe nyonso oyo vraiment bozuli pamboli ya koyoka lisusu nzembwa mokote ayake pa Yesu maboko pambe bongo azonga kaka lolenge ayaki bien-aimé natangi ezoluka Nzambe tango ozomaka na ngomba ozomaka na mikumba me tango ozokita bien-aimé bongi okita pepele yango nzembo oyo ezalia titre nango ezali mokote ayaki pa ya Yesu ebongo azongaka lolenge ayaki te natangi ye ozoluka Nzambe natangi ye ndimi kogele elongo na biso nyonso bana Nzambe lolenge toza na kati ya montagne bien-aimé lolenge ozomata nde lolenge okokita te ndima sacrifice ata eza nango ebele ndima na no sacrifice ya kotika nanu bilia wana ya kotika nanu nyonso ya yo ya koluka Nzambe bien-aimé programme na ona Nzambe moto ayeba te Nzambe asengi ezala na jeune bien-aimé de façon que événement nyonso okoyoka kotante liboso na yo ezala mille sans effet na kati na losambo bien-aimé okobika bikamwa okobika miracle na nolanda te nanomona te okomona bilombo oyo peut-être okanaki te luka Nzambe na basacrifice isu bien-aimé ndima lisusu souffrance moke ndima kokota na bozindo ya bonzambe ndima oyo Nzambe azoloba na yo bien-aimé nous sommes la bouche autorisée par l'Éternel Nzambe apesi maloba mpona kopambola bana na ye nazopambola yo nazodeklare bolamu ya Nzambe likolo na bomoi mpe likolo na vi na yo bien-aimé nasengi ezala kaka l'écoute elingi tobondela nalingi nadeklare maloba Nzambe atie na kati na ngai na pokwa lelo nadeklare likolo na yo maloba wana epesa yo vie peut-être likolo ya mokili esesilaki bien-aimé peut-être ozobela peut-être oza na problème songolo pakala mais nasengi oka azala na kondima bien-aimé
condamnation de Kobiki-saye. Zala l'écoute de l'éternel bien-aimé dans le Seigneur. Fongolaka motema na yo. Zala na kondima na lebo na koloba likolo na yo. Bien-aimé na lebo na jetelemisa yo. Peut-être banda kokotelema te, mais kotelema. Moto ezobina na monoko na nga ekota na kati na yo. Moto na ya kufa elongola malade. Et puis na kodéclarer guérison miracle. Na onyo sozo bela, na onyo sozo na problème pakala songolo. Bien-aimé telema. Zala l'écoute. Nous pépons ya liboso. Et mon ayote. Et mon alibota na yote. Et mon famille na yote. 2021 je kende na suka. Osuki sango lengo na Yesu. Pako te lengo na Yesu. Nzamba commissaire intouchable. Nzamba commissaire flamme de feu. Bomba ina yepela. Séjour na sena mo yepela. Banda ko réaliser présence ya mokeli na yo bien aimé. Banda ko tala trona nzamba liboso pe sima na yo. Bien aimé fongola kaka motema na yo. Jinanga jibo jinina mukalenga wa bantwei. Wakati na Yesu kuna kutufilei. Wana niwani kuwe Yesu ndo bantwei. Udimulu makaya mifikujiwa bantwei. Jinanga jibo jitembo binena Yesu. Jinanga jibo sengo bantwei. Jinanga jibo otika kilala. Ondimi kokufelanga wana mokili. Bolingo na yo eba telinga yaya. Otiki la kaka boye. Otiki la kaka boye. Bolingo na yazana melo. Hezana mokuwa. Hezana zuwa bolingo na yo. Bolingo na yazana zuwa shilo na ngai. Otiki paradis boka na miele. Boka kitoko ezangelo kote. Hey. Mamoninga na tina te. Yesu yebi tina nanga. Tina tendeza na tina. Tina tendeza na tina. L'humilité précède la gloire. L'orgueil précède la chute. L'humilité précède la gloire. L'orgueil précède la chute. Nzima baseka yo ndeko. Nzima babwaka yo. Nzima baboya yo. Nzima baseka yo. Petezanelo kwa motuya. Petezanelo kwa nzambe. Petezanelo kwa motuya. Petezanelo kwa moto. Moto moto moto. Moto na nzambe epela. Dans toutes les circonstances. Kumisa nzambe na yo. Dans toutes les circonstances. Netola nzambe na yo. Mwana nyonso ya nzambe. Ebongi ezala na nefi ya Saint-Esprit. Mwana nyonso ya nzambe. Ebongi ezala na mbuma ya bolingo. Mbuma ya bolingo. Ezali mbuma malamu. Nefi ya Saint-Esprit. Ezala kati na yo. Zala positionné. Kotatone tendeko. Zala positionné. Kotatone tendeko. Moto moko te na la vie. Akoki kosalela de mettre la foi. Sokoza moto zala moto. Sokoza piye zala piye. Ngai estela betie. Mwasi moko kati na bonzambe. Nasepelisaka na ngaba kote. Nasepelisaka bala nzambe. Pate pe mapenda na inanga. Ezali obele na maboko na Yeshua Mashiach. O shekere baba baba. Nzambe malamu. Mopesi na pema. Mopesi na nyonso. Hekelekele yo. Shabana wani yo. Hekelekele yo. Nzambi wako yemi na papa. La Bible déclare, les premiers seront les derniers seront les premiers. Hachekere baba. Yondere shinda baraka santa bara. Jalebe kwa droite bien aimé. Tiana motema na yo. Nazo sakola tant que la bouche autorisée na pokwa lelo. Mokokisi na bilaka le Dieu de Moïse.
le Dieu d'Isaac, le Dieu d'Abraham. Zamba bangomba, zamba bajenu nangai, zamba na bela katongo midi pokwa, zamba na lukaka na tango nyoso, zamba ba 23h kino 5h du matin, zamba ba 23h kino 6h du matin, zamba mikolo nyoso Seigneur. Tala bandeko batelemi liboso na yo, tala bapeple na yo baza kolela, Yesu, tala ba nyonso baza kolandanga, tala lelenge bano bazolela, tala lelenge bano bazohumilie bango, tala lelenge bazomona bango ntina te, parce que lelo baza na eloko te Nzambe, me baza na ntina na kati na bango, yo tya na kati na bango. Bien-aimé, talaka problème na yo, banda kotombolaka kiti ya bokonzi ya Nzambe, banda kopesa Nzambe merci, Nzambe abondeli yo, Nzambe alongisi yo, uta le 1er janvier kino le 1er décembre oyo. Oleki na mikakata na lelenge na lelenge, bayobotama na bango mingi baza te, me Nzambe abateli yo nanga, mokokisi na bilaka yo azopangwisa piso ya miso na yo, ye wana azopesa yo valeur, ye wana azolongola kufa, azolongola sacrifice likolo na yo, azolongola malade, azolongola loi établie, azolongola condamnation, azolongola contrôle, azolongola complication, ye wana azolongola ba femme de nuit, azolongola ba mari de nuit, liboso na ye, ye wana azopesa yo libala, ye wana azopesa yo mabota, ye wana azopesa yo mosala, ye wana azopesa yo élévation, ye wana azolongola humiliation liboso na ye, ye wana azopesa yo valeur. Mopesi ya valeur eza kaka ye Nzambe. Nzambe oyo atombolaka, Nzambe oyo apambolaka, Nzambe oyo akamisaka, Nzambe oyo azokamisa papa Wilfrid, Nzambe oyo azokamisa mama William, bayo bandimi kokila na mama oyo, bayo bandimi sacrifice Yesu. Nzambe oyo azokamisa bana maison de la gloire, Nzambe oyo azokamisa sœur Thérèse papa Didier, Nzambe oyo azokamisa bana nyonso oyo nazokambo baza na nord na sud na west. Nzambe azokamisa bampate na ye oyo bazali partout na bakwa nyonso ya mokili. Papa nazodeklare bolamu na yo papa, nazodeklare bolamu na yo papa. Nzambe abajelu na ngai, Nzambe yabelela katongo bibi pokwa, yo nde nazobelela kota na bomo ya bampate na yo, kausa pisoli ya miso ya bana na yo, bana no mayele suki ya kolia eza te, place akolala eza te, minyoko mayembana bakenda kelasi ezali te, baza kobengana bana ntango nyonso. Nzambe oyo apambolaka, Nzambe oyo asekwisaka, kende korestaure libota moko oyo ezolandana na pokwa lelo, kende kopesa solution. Papa yo nde konsolaka, papa yo nde pambolaka, papa yo nde pesaka, mosungi ya Sandra papi libota na bango ezali yo. Nzambe kende korestaure, kende kosakwisa oyo nyonso ezalaki ya kokundama liboso mpe nsima bampate na yo. Seigneur sakwisa bozwi ya bana na yo. Bien-aimé banda korekipere yayo nini bayiba batala, bayiba bagrâce, bayiba mariage, bayiba mabota, bayiba finance, bayiba bonzambe, bayiba bozwi na yo, banda korekipere kota na molimo loba na Nzambe nazorekipere yanga, nazorekipere ya bana nanga, nazorekipere ya bana nazokamba, nazorekipere kota banda korekipere bozwi na yo, banda kozwa yango rima, banda korekipere mariage mabota na yo, banda korekipere mosala, banda korekipere bonzambe. Bien-aimé bayiba makasi ya losambo, okona soki ozobondela ta 1 minute okomi konimba, okomi korofle, banda korekipere vi ya losambo, rekipere vi na yo ya malamu oyo Nzambe akela yo nango. Nzambe akela yo mutu jamais mokila, azali Nzambe alokotaka na sete atomboli, azali Nzambe arestauraka, azali Nzambe akamisaka. Yo wana azokamisa yo bien-aimé, yo wana azosekwisa yayo nyonso bakunda, yango wana azosekwisa, banda korekipere, banda korekipere, banda korekipere kaka bisiko ozali, banda kozwa ya yo, banda kozwa ya yo. Na kondane kufa, na kondane malade, na kondane bilakeli mabe, Nzambe akomisa intouchable, Nzambe akomisa yo flamme de feu. Mama Betty Nyota, yamba miracle na yo na libota na yo, yamba miracle na yo de Jésus
Jésus-Christ de Nazareth. Baba baba shekere baba yendere shinda baba kasanta baba. Papa Jean-Paul, tu vis là. Il y a un miracle na yo. Il y a un miracle au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Il y a une élévation na yo. On a matériel bosso na yo. Yo wana jo ko isabaini na yo. Azanzamba bikana. Azanzamba miracle. Haza les comparables, Haza Sabaote, les lions de la tribu de Juda, Nzambo ya Kamisaka, Nzambo ya Salaka, au-delà de ma pensée à bateau, restaurer santé à maman Françoise Vita. Bombe la sena li patana nkombo na yo, bisika zali Nzambe ya lelo, mofini kono lelo zala li kono na yo. Mona famille Vita nyonso, mona seklo Vita, je donne fikiri Nzambe bundela yo, lengisa famille Mobimba. Zamba dans le projet de la gloire. Zamba dans le tombe, Zamba tombe de la fin. Mon frère papi Pembele. Oh, moi, on a qui laisse là qui m'a déclaré que ma téléphone, moi, on a biki. Seigneur, restaurez-le. Personne à coller après à coller là. Comme il s'en va éliminer, mon amana nyonso équipe à la promesse de Dieu. Oh, le peut s'enganzambe. Pour la coller là yo. Pour la kotombe la kitu na bokonzi. Seigneur, le boko na nguya Seigneur. Ekita. Nikolo na mama mami kuna na muva. Nikolo na mama Lise papa Jean-Paul. Nikolo na mama Charlie Pemba kuna na Katanga. Nikolo na papa Age na libota na ye nyonso. Nikolo na mama Tete Chama. Yesu kango la restauré. Kamusaba ini na ye. Mundele bitumba nyonso. Natiki liboka nyonso bana na zo kamba na maboko na yo. Natiki ba nyonso tozana bango na kati ya losambe na maboko na yo. Gloire na yo Seigneur ekita likola bampate na yo. Natiki mosakoli na yo. David bane jwa kalombo na maboko na yo. Seigneur console motema na sanga matanga eleki. Natiki famille nyonso na la grâce. Okanja kuna na Brazzaville. E bazakole na mama grâce. Outaki Londres ke kunda papa na Brazzaville. Atiki molimo na na Brazzaville. Mutayaki mobimba kunda papa. A tozo bazana se toto. Père son nom la servante de l'Éternel. Pasi mingi na motema. Mais na yebi ke tango trompete kobeta. Toko mona na pe toko kutana. Atiki Enrique na maboko na yo. Bemba Enrique na sena lipata na nkendo. Bindele bitumba nyonso restauré. Santé pe bomoi na yo. Natiki Marie-Paul. Na libota na nyonso na sena. Beboko na yanguya. Papa na je déclaré de l'amour na yo Seigneur. Likola bampate na yo. Na je déclaré lumière pe bonzambe na yo. Likola ba femme d'impact nyonso. Seigneur, consolez pe mote ma servante Micheline Chabani. Oya kufeli pe mama leki na yo na mboka France. Seigneur, consolez mote na yo. Kausa pisoli na yo ya miso. Bundela ministère na yo. Pe longisa yo na nyonso na kombo na Yesu. Oza nzamba bikano. Oza nzamba miracle. Oza sabarote. Mona libota na nga nyonso. Mona bana nyonso Judith Rebecca Samuel Jonathan. Mona gloire. Mona Shadrach, mona Bradley, kangola libota na ngape bombango na sena lipata na nkembo na yo. Gloire na yo Seigneur, yangende kita, na ekipi mobimba oyo ya tele de moko. Bindela papa Claude, pesa ekinya, fongola na ningisa na lola pe na ye, bindela Enoch, Yesu, bindela merveille, le grand caméraman, Seigneur, ba inyo so basali de façon que mission oyo, et comme la bino, Nzambe na ngai bundela bango bundela bampate na nyonso oyo bazoki opportunité pour na kolanda nga bien-aimé zala na kondima na malobo na déclarer likolo na yo elati nzoto kondima solo nde kobikisa yo nazopesa numéro na nga oza na requête oza na sujet de prière oza mpe na besoin ya kosoutenir mpe mosala Nzambe ne manquez pas bien-aimé sala bien mpo na Nzambe loma mpo na Nzambe tala lelenge Kayin salaki tala lelenge Abel salaki Abel azalaki moboko libibwele mena bibwele nazaki kopambola Nzambe Kayin azalaki misala meka akokata bilanga bien-aimé na kati ya bilanga na ye azaki toujours kopambola Nzambe bien-aimé pambolaka Nzambe
na oyo nzambe azopesa yo salaka bolamu ntango nyonso kotika bolamu te. Numéro na ngai ya telefone ezali 081 519 79 57 081 519 79 57 09 98 57 0032 09 98 57 0032. Nzamba pambola biso nyonso. Nzamba pambola mama Régine Ndaya, prophète Israël. Totiki projet na biso prière à nation na maboko na yo. Natiki projet yo ya ko soutenir ba veuve ba orphelin o toza nango le 25 décembre. Na mama Julie na maboko na yo. Le boko na nguya Seigneur ezala likolo bampate na yo. Pe na milili nyonso toza nango lipaka na yakembo yango nde ezala likolo na milili wana tobelelika assistance na yo yango nde assiste biso nyonso. Bien-aimé dans le Seigneur, soyez bénis. Que mon Dieu vous bénisse tous. Bon début du mois de décembre en Jésus-Christ. God bless you. Je vous aime beaucoup. Mwanetu wa mamu wena upenda ujana lusalo ebeluti kuchini weyo. Mwanetu wa mamu wena upenda ujana lusalo ebeluti kuchini weyo. Ushiminyi na malu alukinu chini bwalu lusalo ebeluti kuchini weyo. Luse, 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 luse.